Bonjour la famille, bienvenue sur ma Kimbang TV. Tusamba. Entsambu za mfumo wetu Yesu Kristo, yezola kwa nzambi wa siditu, ye utwadi ya muanda velela, bika wa kalanga yetu tuka kwa yele mvu, seye muane muanda velela. Amen. Na komo tata mwana pe tata Molimo Santo tolanda ki matei na biso tata pasteur mutate ya ki biso abandela ki na banzembo ba Yuda akena mibeko mikanda na ye asuka toyoka ki tobomba tosalela pona mukolo wana tobika o ezali lingomba ya tata Molimo Santo. Tozali bana mapamboli. Nani ayebaki yango? Kolo Yesu tango ayaki na mokili. Ye moko alobaki ngai nakei mususu akoya bamokili bakoyeba ye te pamba te loposo mwindo loposo ya pamba eniokomi emoni pasi yango ye atindaki tata Molimo Santo ayaki kolongola biso na bowumbu ya Satana ndenge tobaka bowumbu to boloko ya moto mwindo 4400 ans 13e siècle mokili mobimba de bandaki koluka Molimo Santo kobota mawapi wana tobosene yango te tango abotami wana mboka Nkamba tango abandaki miracle na ye ateyaki liboso te tika mabe tosala malamu Nzambe alingaka mabe te bato balobi oyo pe nani zuzu na misu na ye basali mabe kaka na mboka Nkamba moto akufi mwana moke bikindoki ndenge ezalaka papa Kimbangu amoni ye moko ke bato oyo bayoki te na butu abimi habitude oyo ezalaki papa Kulutu fo azala pembeni na ye tango abimaki akende na kimiala papa Kulutu na nsima aza kolanda papa Kisolokele
bakati simai oba mata zela kimiala batu wana mabe bayoki solo ya moto. Papa Kimbangu alobi mwana abongisi mwana. Bakomi na esika wana mais avant tout tango atelemisi bango moto na position na ye telemisi bango bazongi na bango na tongo ye moko Papa Kimbangu alobi awa na ndako ya Nzambe soki moni papa aza te zwa yo papa soki omoni mama azali te zwa bilamba na ye. Bilamba ya mwana bana ezanga pe te soki mwana azali awa te mema bilamba na ye. Bazwi bongo bakei na tongo wana. Sikoyo na nzela alobi na bango oyo nyonso bakomona soki papa soki mama soki mwana kobeta te kasi zwa kaka elamba bwakila ye na nzoto nde yango esalamaka kolo wana. Tata nzoka nde bizali ya mabe boye abwakili elamba alamuki atala akimi ezala mama akimi ezala mwana akimi me bana oyo babikaka ye moko Papa Kimbangu abikisaki bango mama aza na mokumba nzoka mwana babebisa abimaka ye na butu ye nde alimbisaki bango wana. Le reste bapanza na Angola, Brazza, mikili nyonso toza na bango pembeni. Elakisi ke totika mabe tosala malamu. Wana nyonso ezaliki likebisi awa na nkamba bazali kokebisa butu moi totika mabe tosala malamu. Sikoyo ya mama Kiantondo kolo na butu alobi awa ozokende Ntsona tika kobikisa mama oyo aza na ngombe nzoka. Ye mpe alobi mama Mwilu tikala kobeta ngunga ye akendaki kasi atali mama wana aleki na ye. Ndenge tokendaka Tunungu mai wana ya Ntwantumbu akati bakutani na kolo Yesu kasi na ye biso tika kosalisa mama wana nde azongelaki mama wana me papa kulutu akote aza kotala bazosola na nani ti azongi biksi mama wana nde akendaki na ye na Ntsona. Marche ya Ntsona esili na retour kolo Yesu alobi mama oyo salisaki aza kozela yo aza na ndako na ye alobi yo kaka moto bebisa olokaki ye ndenge nini otie loboko abiki wana nyonso bitumba ebandi. Tango mpe akomi pembeni ya ndako atala mama wana yango wana na mwasi na ye tata Lubaki. Koleka te mpona nini obikisi ngai te yo moto olokaki nga yabi te nga nalokaki yo te nabikisaki yo. Atungisi akende droite akimela na droite ye mama na alandi atimela na gauche ye ali mama na alandi tia susu loboko mbala mibale yabi te ezala kaka mbala moko
lokola obiki esili nde tata alobaki alobi esili lekisa papa Kimbangu alekaki nyonso wana bitumba to likambo ya tata Nzambe ezalaka na bitumba mingi. 6 juin bitumba nde eyaki makasi. Mama Mwilo, papa Kisolo kele, papa Mfuma Mbaza, papa Mfuma Longo mwana moke ya 3 ans, papa Mbaza 5 ans. Akimisi bango na tati. Tango papa Kimbangu azongi, papa Kulutu yeyo. Komi wapa na mwanja kienga. Mwana, mais pourquoi olandaka nga toujours habité et place bakobomela yo nga pe fona zala wana. Sala papa Kulutu salaki na âge ya 7 ans ya makasi. Tango bazokanga chef médaillé ya Nzundu bakangi pe papa Kisolo kele. Bingaki baboma bango akimelaki na ndimba mankondo. Bango ya liboso ne bakangamaki bakendaki. Elakisi ke bitumba. Sala ya tata Nzambe ezanga bitumba te. Wana bakangami bakemba zango. Papa Kulutu chef médaillé bake boma. Na koko Kinzembo. Papa Kimbangu nde akendaki na Kinshasa ti likolo nzela bitumba. Bankole nyonso bakendaki likolo 37 000 familles. Me ekomi kuna tango mosusu pe ekobima mangomba misusu lokola armée d'Isali. Ezaki na mouvement makasi. Be oyo bakendaki na likolo mingo bakangamaki na komba Simon Kimbangu batiki kosambela balandi mouvement wana mangomba wana. Bamususu bazongi na missioni na catholique pe armée d'Isali. Wana susu bitumba po bazaki kosine ba pacte. Alors makambo wana tegezo mona na lelo ta papa Kimbangu akufi baye kobundisa ba papa na ba famille na kati makambo eza nango bele. Lelo yo kobundisama ezali na famille pe bazali kobundisa biso bato ndenge na ndenge bazali kobundisa biso be biso to telemi kaka na makambo oyo batata batikilaki biso to changer te. Dege balobaka matoi ata ekoli elekaka motu te. Oyo tata alobi yango kaka. Oyo batikaki testament yango kaka. Mowei lia biloko na ye me liloba baliaka yango te. Sidoko danger kozala. Olingo yeba histoire ya Simon Kimbangu landila yango ndenge ezali. Batikalaki ko changer te. Ni ba papa na biso pe to ko changer te. Pona nini makambo eza kozala biso ebele. Oyo bakobima bakoya bato wana bako changer ba montagne. Eza na Bible. Baye nanu te. Yesu ko moni bongo wale tiki nzela oyo yo olandi oyo miracle bato basali. Bawi bakozonga. Nanu monete nanu salamite. Me motema na yo komi moto. Ola otika nzela oyo olanda nzela mususu. Okiperte.
ntango bankole bazongaki. Papa Kimbangu alobi tsumu Simon noko ya bamama yo mema oyo baza bamoi ngana mema bawei. Kolo Yesu alobi bongo. Ye tsumu Simon alobi fona mona ye moko aloba na ngai besuka kufaki lumière tango etape ye kufaki ake kolamulaka wapi na hôpital me ye azongaka. Biso moko tozokende kotala ye na lukengo makambo nyonso bahistoire ezalaki kozanga te. Akufi mpe na likambo ya tata Simon Kimbangu. Bitumba ebandi lelo te. Soki okataki ndai na kosalela nkolo Yesu na tata Simon Kimbangu, zala makasi. Po mokili mpe eza na mayele mingi ya kokweyisa yo, ya komonisa pasi yo. Soki olobi nga confiance na tata Simon Kimbangu, bango mpe bakotika yo te. Na ndenge ya tata Simon Kimbangu, ndenge bapapa bakotika biso te. Bango bazokende batikali koloba kaka ke botongela biso Yelusalemi. Soki totongi Yelusalemi te, pasi na biso kosila te. Pona nini mokili mobimba tokoya wapi awa na Yelusalemi? Biso bato kotisaka tu nyonso na mozole neti Papa Mbenza abandaki na 12h lobi te butu mobimba ti na 8h nde asisaki. Alali te, ale te. Ndenge natindaki kotisa bana koreki nyonso tozokela makambo na biso ndenge batata batikaki. Na 5 mois bapapa batikali kosala makambo manso oyo tozomona na miso, oyo tozoyoka na matoi, batikalaki koloba te kokabwana. Bingi mpe bamoni ke Papa Kimbangu, Papa Mfuma Longo akufi, na kosambela lisusu te bazali. Papa Kulutu akufi, na kosambela lisusu te. Mfuma Longo akufi, bien Mfuma Mbanza, na kosambela lisusu te. Ebele. Me biso lokola totelemi likambo ezali. Tozonga nsima te. Tosala mosala, tosimba yango te kuna tozokende Nzambe ye moko akoyeba. Yango tozoloba tobengaki bino ndenge Mfuma Longo alobaki. Okola toye na nkamba na 5 mois balobaki makambo ebele biso nyonso toyokaki. Tosambelaka mingi babeko totika te libondele ya ntongo na pokwa soirée bitumba ekozala makasi. Tozovivre yango na miso. Yango nazo koexplike. Babelge basalaki tout de 21 ti 59 bamoni ke no misala ya tata Kimbangu ya Nzambe. Esikoyo bakimbangisi babima libanda basambela na bango le 24 décembre 59. Bakenda Papa Kisolokele signé na lobite ngai te. Bakenda Papa Mfuma Longo signé ngai te. Bayaki na nkamba Mfuma Mbanza signé. Sikoyo na 21 Papa Kimbangu azwi Mfuma Mbanza alobi na ye yo
bandeko na yo bakoki kobima me yo tikali lipela na nkamba yo kokende pai te natiki yo na nkamba likambo wana ndenge toza kolobela yango ntango nyonso papa Kimbangu abotami awa akolini awa abandi mosala na nkamba abimi azongi makambo nyonso wana na nkamba fuma mbana soki akendaki poto na 80 komie wana bakendaki bango misato papa Kisolokele papa Lialunga na papa Mfumalongo kendaki na Belgique kutani mpe na Roi Baudouin basololaki mpona nini bokangaki tata mpe bonyokolaki ye bozalaki baesclave wana Mfumalongo atunaki Roi Baudouin alobi bozalaki baesclave bawumbu me balongi toyebi te ndenge tozala soki tokolonga te toza koyimayima toza na mabaku toza na makambo mingi lelo memorial eske oyo bakendaki likolo na tata Kimbangu bachangeaki mangomba mosusu programme eza ndenge kuna bazali donc elakisi ke obandi mosala silisa yango komisa yango na suka mipepe oyo eza koya ya liboso toyebi te sokolonga changer tozoyoka makambo mingi ezouta na Angola kasi totia motema te soki omoni nga na ningani te naza nanga à l'aise ata oyoki lekisa yango kuna biso tozali te toyokani oyo tozoyoka basali boye te biso totelemeli kaka esika moko ndenge Fuma Mbanza azalaki tuna chaise bakatos ezali wapi toza kozongisa nini na Rome bongo ya baprotestant na Londres bamusulman bongo ya bakimbangiste kasi ndenge nini toza komona ke soki bayoki likambo kuna makanisi eke mosika no telemela kaka place na yo wana koderange bato te biso ndenge toyebeli bakatholike baprotestant bamusulman e bakimbangiste bongo bie bongo te akasi telemela kaka wana bato nyonso bazozela le 8 juillet tala histoire ndenge ezali ebandeli ti lelo yo bitumba na bitumba dirigeant un appel landa kaka nzembo oyo kanisa ke mabe oyo tosalaka Nzambe aza kozela biso likambo oyo bakosala mpo lokola tozoyoka te Nzambe ye moko yayebi nini akosala mpo ya récupérer bana na ye ntango nyonso bazoloba mibeko papa mpe na 5 mois alobaki yango mibeko totika te ngomba ekokufa telemela kaka place oyo ozali ke Nzambe alongisa yo na mosala ozosala kati na lingomba na ye dirigeant Un appel
Merci dirigeant. Dans 5 mois, Ezaki Likamboa. Parce que Makila kosopana. Likamboa na ezosala pasi. Kasi okole ezali. Oyo balingaka makambo wana ebite position nini kozala. Wana nde ezosenga ke mokili Nzambe abebisa yango kaka. Po makila eza kosopana mingi. Pona koluka kovivre ya bato, koluka bazwa bambongo mingi, me Nzambe pe alobi mokolo ezali. Akokata makambo na ye. Fale naloba nanga kasi basekre nyonso lelo te. Tie na lingomba tozali. Tolingo nyokola bato. Tolingo sala bato na pasi. Me bakebisi ezali. Koreki nzembo na nga wana. Yo Nzambe. Soki boyembaki yango bobakisa lisusu. Koreki tozongela misala na biso. Toyebi ke tobandeli ya 0. Oyo batata balobaki ete bokotikala 100 ans soki ekoki bokomona makambo ekoya ebele. Pe Satana pe atelemi abebisa ba plan ya makambo na biso tokokana na bango. Bitumba oyo ezoya pamba te bato batelemeli biso tobebisa kaka. Koreki Merci Koreki. Na Kikongo na lobi boye. Nkosi yengo biakanga mabena. Disore le vote fait profiter. Nkosi yengo biakanga mabena. Botuna na papa alinga loba nini. Bakongo pe bazana kati. Ebite nzembo yango so Ajax. Azapre bakoyemba yango. Kosi yengo biakanga mabena. Tango yekoki. Leopa na leo bazaya kokangama. Kosi bani kisombe. Moya
Merci à Jacques. Baza ya kokangama. Mokonzi na biso nyonso kolo Yesu. Aza koya. Mutu ake Angola. Azongi ake Afrique du Sud. Kuna atiki biso. Zoto ezongi na Kinshasa. Tuzomona makambo wana ne malamu. Nzambe ye moko ayebi. Tuzofingama tuzotsolama azokama mingi kasi toyeba nzela yokolanda kotambola. Pobateli azali kaka moko. Tosa oyo baza koloba. Soko osimbi yango nazowelela mpe ntsinza ya libanda mwa lere ezali siba mate ya mokolo yenga tokotaka mpe na misala mpona botongi. Tosilisi na kombo ya Tata Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Bika tokubikeno moko twatonda lusiku musu tutambudi kwa Tata Nzambi. Munkumbwa se ye mwana Tata Mwanda velela. Munkumbwa se ye mwana ye Tata Mwanda velela. Bonjour la famille, bienvenue sur ma TV.